Papa Mbenza, papa conseiller direct ya chef spirituel. Batu bamituni na mululu munene zalaki na mbanza ngungu. Papa Mbenza mona nite likamunini. Soki na tikalaki na ntamba ezalaki na bolingo ya papa Simon Kimba Nkangani. Po liloba na ye ezalaki nde boye. Soki biso nyonso toke na mbanza ngungu ezaka mpona mikolo mokuse mikolo moko ya mibale tozongia bato nyonso bakozala na mbanza ngungu bakoya na nkamba siko na mutu akoyamba bango na mutu akotika kobongisa nkamba bango papa monaki ete ngai natikala po ete natika kobongisa Yerusalemi na makambo mosusu etali logement kolia ya bato ndenge nini tosalaka nyonso wana nde yango natikalaki na nkamba. Likambo yango papa esalaka yo pasi te milulu minene lekaka okomona yo otikala kaka esalaka yo pasi te. Mosala ya tata Nzambe na ntango tata Nzambe alobi ke yo kotikala awa donc okoki kosala eloko mosusu te likambo mosusu te ndenge kaka Nzambe alobi olanda kaka ndenge. Papa Mbenza, papa conseiller direct tokozo tango mingi te mais bato baza kumituna tuna sens nini importance nini ya événement weleki le 3 octobre. Bon, na banza bolandaki yango ndenge nalobelaka mardi wana elekaki ete ezali nde bilaka oyo papa Yangenda alobelaki na 1991 ye mpe ezalaki bilaka oyo bapisaki papa ya tata na ye na 1921 yebisaka ye ke na ntango wana soki ekoki bakola ekangamaka na mbanza ngungu ekofungama mpe kaka na mbanza ngungu. Banza mardi passé bomekaki na kolanda message ya papa Yangenda nde nalobelaki yango malgré que bande bandaki komiole mais likambo mpenza ya motuya papa Mfumalongo ndenge alobelaka yango na mokolo wana eke ntango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemi mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamisusu esika baza kowuta na susi ya kozwa susi ya kokomana na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te. Ntango wana akomi sur place amoni asengi azwi ntango wana mpe nzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kolia eza te wana nde soni wana nde kozonga epai na biso. Mais na 1989 Mfumalongo alobelaki yango ete ngai na bana kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etikasi sufote na biso te wana etikasi sufote kwa Mfumalongo te papa Yangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc mutu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge papa Mfumalongo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango kosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors surtout biso bandimi ya tata Simon Kimba tozalaka na doute mingi kosala ye papa mpe ndenge aloba esengi kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso ezali esengo makasi eza esengo makasi te bilaka ezali kokokana yango donc toza kote ya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa Mfumalongo papa Yangenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tolongola badoute wana donc bisengo esi yeye ndenge papa Mfumalongo alobelaka esi yeye. Papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc mutu azobombi mba secret oyo ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo oyo le 3 octobre ke tata Simon Kimba akobima na boloko esima na yango papa Yangenda atiaki sete na likambo nini sima ya kobima ya boloko ya tata Simon Kimba yango nde nauti koloba awa sima ya bobima ya boloko papa Simon Kimba nde
makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi. Papa Mbenza ya solo nyonso wana elobami bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona moto mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituni bomengo oyo Simoki Mbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa. Simoki Mbangu alobaki boye ke les 4 coins du monde bapesi yango mais malgré que bamindele bazwa kasi bango nyonso te babisusu mpe bazaka na pasi lokola biso mingi bamindele nani bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu elenge papa Simoki Mbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé mekanano opesa na malobo oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3/4 si tozwi yango 3/4 ntango ekoki 3/4 wana elingi koloba nini mais 3/4 tokozwa par exemple Laurent Malongo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge bamafamoloko banaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokota so na bainvention tobandi koinvente donc si nous voyons très bien na bolingo na bango na le 3 octobre donc malgré biso moko tobandi koboya kolongola babande noire wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que bamoni kaka eke soki batikili kaka biso bato na bongo na moto tozo comprendre te ezali lokola mwana moke na ntango asakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya mais ntango bakochange ya kitoko donc asepeleli lisusu donc c'est comme ça. Papa merci beaucoup nakanisa bato comprendre ngai mpe na comprendre ete bande noire na miso ya biso bato mwindu elongwe le 3 octobre. C'est ça parce que bolandaki na bande ndenge alobelaki yango te si tofungoli mais soki na tokufeli bakufeli kaka biso bato na bomutu surtout biso bato mwindu ndenge papa kisolokeli alobelaka yango ene makasi ezalaka na mutu mwindu ene makasi mundele azalaka mpe compréhensible mais biso bato mwindu ene leka. Merci mingi papa mokolo mosusu na cadre message mardi ya ejiki ya 5 mois olobelaki oplaidaki kutu mpona biso bato mwindu olobaki na papa Simo papa pasi eleki fongola nakanisa yo mpe ocontribue po ete likambo oyo ekokokana mais likambo mosusu ezali boye papa osilika te likambo yango ezalaka ntango mosusu ofongoli mais ezali lisusu mwa mikolo mwa bambula ezali bamanifestation ya bomengo oyo ya bainvention oyo ekomela lisusu basiekle te. Tata Nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te mais na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te mais na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato oyo baza kolanda yo banoki mbangiste bakimbangiste bamusulman bakatholike kasi baza kolanda yo na ntango oyo bazoyoka yo bamosusu bazokama mais olobi na bango nini? Nalobi boye papa Simoki Mbangu azali Nzambe ntango nyonso papa Dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango mpe akokosala ata likambo moko te soki tata na ye atindi ye te biso mpe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso bango mpe baza kotina biso tobanda kobimisa donc tozala na espoir tozala na doute te eke Simoki Mbangu bapromesse na ye bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka ese réaliser donc
nakozwa exemple typique na 1989 ntango bapapa bazalaki ya bango misato tobanda kopota na kopesa bamessage na foni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa fo base communiquer na bato ya Kinshasa Matadi bisika mpe mosusu foni ezalaki te ezalaki très difficile na bango moko mpe bapapa soki baza na posa kokende kosolola na Kinshasa azokende na foni kuna boy bande kogene bandimi na bapapa sotoka boy mais papa dange napesaki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone bozo komona e bana ko bana otambo na bapoche otiango na poche okina na zamba isika nyonso on se disait que papa pia vous exagérer papa dange na so exagérer surtout quand sinan ba téléphone ngo ndenge zalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bomo le téléphone de mais papa pia so exagérer ndenge nti na bazamba même isoba kimbangi dutaka na likambo wana mais tango ba téléphone yego bimala papa dange na setika biso sekene na ikase bilaka na ye ko kanisi ko la téléphone tina bazamba tino tambo na ba poche partout kutu ya yoko je tu la siko na poche donc bande ko to na doute te surtout oyo papa dange na bana ko la tango nyose ke mutu mwindu pa ebike bilaka ezali mais quelque part bisope bato mwindu soko lobeke en tout cas mundele esika komi ele ko nito ko ça voilà justement ba pesi bango ba promesse que to ko sala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindo ko sala benvention eleki ya mundele papa Mbenzo confirmé hein? Ce n'est pas moi qui le confirme, ce sont les paroles de papa Diagenda. Dans un band ou à l'Ubelaki, ou un collègue, ça soit un exemple, et qu'il a fallu papa Diassi au Bakende son abata à Yébissim de Gotam Sagour. Ce qu'il y a Yépoaz à Maï, papa Fumalong à Yébissikio Zelanan. Papa va mis tout le chose à Bokenda, Vio Zelanan. Papa Diassi, on attend à la doute, à Tikali, à Pitou Kalisiki. Ce qu'on a simasi au papa. Dange na yepse bo papa dasi osiko tango ekoki po yoken papa dasi isitaki talo papa na muntu kali na kokende bitu kali josi eke ba josi ba ke ngana kokende ndenge ni ayepse ka kanga miso tango kangi miso tango fongolika ka boye akomi na sona bata o balongoki na mitu kana ba komite ya mi komilaki déjà avant yendo yambaki oyo kokende na mitu parole ya papa dange ndezali. Donc, on est allé qui adresse là-bas, on a jeté qui. Papa Mbenza, na message ya papa alobi 3 cartes je yango kasi bolingo mebeko misala. Moi toli na bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndenge uti koloba mingi bazana tembe. Donc, mingi tango baza kolobeke bolingo mebeko misala. Donc, akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi wete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana ezala gote moye penza bapesa yo yango ezali te pokoma na po ezali te po ndenge na uti koloba likambo pasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana surtout tali na histoire ya bana Israël na o basalaki boso ba invention babandaki na mabonde le makasi simande baiko découvrir écriture tango bazo écriture ndesima nango ndesikoyo babani ko sala ba invention boso de tali déjà awa na kati na lingo papa simu limbango aussi déjà écriture. Est-ce que papa bela doit ni magie que un jour va beaucoup de besoin à faire la besoin écriture on a mandom te ay baki ngote spirituellement le va te monier que écriture c'est mon ami peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mtu mwinde ko mipende ndesi ko wana pemba kembangisa mususu tango bazo yoko boye bazala ka jaloux tozomona pasi na kotongo bazofinga biso mais kasi bozozo makambo pesa na bato bazofinga biso papa wa belede azo invention aza catholique lelo akoma kembangisi
mais bato mingi bazokanisa ndenge touti koloba ke tata Simon Kimbangu ayaka mpona kimbangisi mais tala invention wana ya écriture akiki kopesa ngo na mondimi ya catholique atako lelo aza kimbangisi mais ezala nyonso ndenge wana te papa papa Simon Kimbangu ndenge tolobeli yango ye ayaki mpona mokili mobimba donc aponi ekolo te aponi mpe religion te na bao batiolaka ye oyo batiolaka ye bango nyonso ndenge papa mfuma longo badangi na bana kolobe bongo bakokende wapi ntumba o papa mfuma longo papa badangi na bana kolobela ntumba ngo wapi kaka moko papa tosukisi na biso mais moi préoccupation eza mpe importante olobela yango bato bazokanisa awa bo tozali koloba boye ozali koteya mpe ozali kolimbola bato mosusu bayoki ete papa mpenza okuta alobaki 3 quarts c'est tozwi bandi se balongoli okomona akokende su na bilanga te avandi kaka mabondele na kati ya ndako akokende su classe te akokende su mosala te eza ndenge wana eza ndenge wana te au contraire kutu owafu malongo bali angenda eloko moko alobaki alobi ete échec natanga ozwi échec wana su ozwi suko makanisi mosusu parce que ozwi échec so komisio na étude mosusu boye te eza ndenge wana parce que ntango ozwi échec fo osala étude mpona nini nazwi échec donc baéchec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata nzambe akobanda kopesa biso baéchec po ete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala po ete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esali mwa kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas de place pane ezali te donc il faut sala koso ba étude barecherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakende nde misala parce que na kati ya misala nde tikosala badécouverte sikoyo ya mingi papa mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bepai ti bayaka okuta yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na afrique komo nango Simon Kimbangu la paix komo nango Simon Kimbangu makambo wana elobamaki kuna na kalso landaki yango mpe commentaire na yo na esika waleza nini commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa Simon Kimbangu do alobela yango depuis 1921 donc soki natali malamu grand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa Simon Kimbangu oya banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection donc makambo na nyonso ba idéologie nyonso wana bamonike non makambo oyo eza komona toza kovivre na mokili Simon Kimbangu alobelaki yango oyo toza kovivre sikoyo papa yangi alobelaki yango donc elakisi ete fo tolandela mpenza maloba na bango nyonso wana po ete tokóma na esika nini oyo papa Simon Kimbangu ministère wana azwaki na kolo Yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na ye wana ebandaki avant 1921 ntango azokokima mosala yango donc idéologie na ye esiko boye alingaki koloba nini donc pour moi ezali kaka réalisation donc totie idéologie nyonso papa Simon Kimbangu en pratique sikoyo voilà botondo mingi papa na banza ete oyo nyonso esalemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga mpe apesi maboko boutilize ye ndenge papa gouverneur alobaki président oyo ayokaka mongongo ya nzambe mpe azali kosalela yango na banza bosepeli na ye bon ozomona eke histoire ya papa Simon Kimbangu ebandi mosika na 1921 ntango bakangaki papa Simon Kimbangu donc avant bakanga ye avant batya ye maboko donc batunaka avis ya roi belge na ntango mais roi belge mpe na ntango wana amonaki ke na mayele na ye atunaki baconseiller na ye ndenge nini bomoneli moto oyo baconseiller balobaki c'est vrai que
malgré moi mon boulot ezali mettre monique eza moto ya nzambe so tosali ye mabe aza moto ya nzambe mabe wana ekozongela epai na biso botia ye maboko quand même kasi boyokisa ye mpasi mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qu'il ne faut pas seulement que Mambo Asala 30 ans de prison. Et ce qui fait que en 1959, il faut reconnaître officiellement l'église de Papa Kimbangu, le gouvernement belge. Parce que il y a déjà qui Azali Nzambe. Et puis il y a qui que bientôt Congo est indépendant. Ceux qui est commis indépendant, biso to reconnaître l'église spirituellement biso pe tozana Nzambe akopinir biso. Voilà mto sala yango. Basotaki premier. Basotaki premier. Donc c'est que le roi belge a été puissant de la personne. Tu es au coma la première république. Papa président Kasavubu. Yepe alandaki makambo papa Simoki Mbangu na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na papa Diangue na tout consort. Donc ils avaient aussi participé dans les campagnes de papa Simoki Mbangu. Tu es kota na président Mobutu. C'était la même chose. Avant ce moment-là, on a dit que papa Diangue n'a pas mutu ya impère ya Mobutu. Mais nous sommes là, les gens qui ont une prophétie ya Tata Nzambe, donc continuer sur ya mokili ya mboka, donc malgré que ndenge Mobutu abana ko lobela yango et que il était catholique. Mais abana ko la nami Diangue. Et bangono abana ko la sage. Pourquoi? Parce que même les missionnaires, tant que Bayaka, avant colonisation, tant que Bazoboya, Babana comme la Barrois, ou Bazalaki Barrois Congo, il y a une histoire tout à fait. Mais Babana Koyeba, pourquoi Babana comme la Barrois Congo? Ce n'est pas pour cesser les biens matériels, malgré. Mingi babanda ko tshali boso wana mais spirituellement pe ba yebaki eke ba Dieu o ezali ba butu mwindo ba Congo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé Nzambe mpungu mindele babande ko landa pe makambo nyonso. Donc ba konje na biso petango ba yeko to yeko za indépendance il a fallu balamela kaka na batu ya Nzambe et surtout Nzambe ezali ya mutu mwindo. Nzambe ezali mutu mwindo. Vous arrêtez Kotanga. Tu continues après Mobutu. Après Mobutu, parce que Mosé, ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. On a discours parce que il y a pas qu'il est. C'est pour au président Joseph. Ce gars là na makambo sona ayebi ezali pe na bilaka. Vous avez bilaka pe Nzambe. Donc tant que sur Tata Nzambe aza kosunga ka kososolisa yeke o likamo boyeza boye. Donc ezali azo arte net maman Mikala tango yeko tika biso. Ezali na mois de mai. Na mois de mai, donc c'était bakutana kana le 17. Le 17. Bon maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke. Donc il a accès ngasi ko la moni na vivre le kambongo et sili ngai le wana ngai koki un jour après le 18 ndé 18 ayi kotika biso. Mais avant que tout cela pour ezalaki liboso arrivé ba américain moi Mikala lobaki na moni ba américain il a accepté bilaki za ko kone tikali na bona président ya mwana moke. Mikala nyonso lokola batambolaki na papa Simoki Mbangu, donc il y a une prophétie donc ça aussi réalisé. Donc surtout si on a pas Kimbangu c'est très riche mais on néglige la richesse wana na ndenge ni que makambona to bafo ka bon surtout na biso la jeunesse aujourd'hui on se dit toujours voilà ça ba kama bakala ya bakoko wana bakoko akala. Donc à dire vrai pouvoir nyonso bilende baza ko pesa yango na kama Tata Nzambe lokola bongisela kyango ndengwana
tanza belo la bouche la kiamonde c'est yango de kamba ezali kaka pona mutu moko te mese pona batu nyonso et c'est comme ça aussi que ndenge tozo ko loba boye et que papa Simoki Mbangu pe na tango wana na boloko tango aye oyebisa yeke roi belge alaki na passe roi belge on a tindi message na gouverneur général na Kinshasa yeke na yo prévu na tango wana et que ba yebisa na gouverneur Katanga ayebisa Simoki Mbangu abikisa mo continent bango tango baki ko mona na ye Simoki Mbangu alobiki bon d'accord na yoki pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye ti na Europe peut-être habiter bino bokende na binonga moko mais ndenge nini à la ministre bayokaka boyo kuna rwanda bino aza libéré Simoki Mbangu auti kuna so bamine baye kutala na prison Simoki Mbangu aza ne wana mais tango nino ke kuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai ndenge bosengaki ngai bandeko na biso babelge bayibi makambo nyonso et dans tout cela papa bazako yebisa biso surtout papa Dangena azayebisa biso makambo nyonso papa Mbenza merci mingi na ndenge ofunguli motema mpo ete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa mpe na Bakongo bando mpe kokenda pote baninga badiffuze yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki mpona biso bato mwindu principalement okoki koloba nini mpo ete likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongola so na bozoba te donc na conscience nyonso ndenge papa Dangena alobelaki yango donc soki tozwaka yango lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa yango donc likambo ya poids wa papa batikelaki biso donc to mettre yango vraiment en pratique to tika makambo bozo ya pamba surtout ba subdivision na kati ya Lingomba o bazalaka ba meneur ke likambo eza nango ya muke kasi mwai babungisa ngo ezali te kaka na bitumba atango tozoko bimisa bitumba wana oyo bazoko bemalika mangu na Kinya bazoko kende yo zoko memanga na mobulu ozoko tikala pe kaka sima tio kosuto pe kaka boye baninga bakei yo tikali papa Mbenza limsanga papa vous êtes tellement fantastique na lande mission mutu aza ko finga bino apesi bino ba félicitations alobi nguye za na nkamba amoni ete pa mususu kuna eloko ezate nde bat ba sepele mingi na interview na yewana apesi na télévision alobi olanda na nkamba kote kuna ezalite na likambo ya division lobby donc balobi likambo wana batu namoni ete boyoka ne kozala kaka te boyokani ekozala kaka na lobi yango eke papa Dangena o abanda iko finga ye suka abanda koloba nini botika bango bafinga bakokende wapi suka bazoka kana sama kolona ngai donc eza ndengwana donc c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisina ezalaki ke bazalaki na posa ya mbongo soka na zimbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azoko yeba te nzoka nde tata Nzambe abongisa likambo yango ndengwana omona ye ke tata Nzambe pe makambo ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ile kanisa ndengwana te mais tata Nzambe nzoka nde abongisa likambo ndengwana mais tango kolo Yesu bayeko basina kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndengwana donc amonike asalaki mabe ninga traisaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki muta se suicider tata Nzambe akoyambaka pena mulimo wala tembe tata Nzambe ayibaki asali ndengwana malgré asali mabe donc asosoki na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana kolo Yesu donc amisie biki ava pour dire que malgré mabe wana mete kozonga wapi na seka makolo ya tata Nzambe malgré ba injure nyonso wana ataba ye mais na ba loi ya église et le bamiete
linga kute nemi na yo comme il faut. N'est-ce pas papa maman? Ingete papa. Ata bafingi. Ata wasulu bazongi. Problème des autres. Lingoma ko yamba bango. Papa Smoky Mbango ko yamba bango. Bana Kinshasa baza kolanda yo papa na tango yo balobi bomona okala mwali loba pa na bango bana Brazzaville pe bazolanda yo liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba pamba ba distraction ya pamba pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Smoky Mbango Kiangani aventure azwili biso exemple ya bana misato oyo tata na bango atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oyo yambo kilo dango eleki afongoli bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli mpe bomengo wana mpe ekimi oya misato boyaki suka ntango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basala epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodifferencier entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu donc mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka tata nzambe mpe akozangisaka batentation te akotindaka mwa batentation atante eske bano likambo bakozela yango sérieux vraiment likambo na biso eye donc faut tobatela yango malamu oyo misusu loisir mosusu eyaka wana mpe te ebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangende abanaki kolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na ntango eye sikoyo yo okososela nga naza mondimi wapi oyo nakoya oyebiki oyo eza ya malamu oyebiki oyo eza ya mabe donc la santé ezala vraiment na application makasi tata mbenza Kiangani mama matotele mudingala ngato ngo musivo miolo mkikongo mukuma kia 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata Smoky Mbango zifweti kaka longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo mkuza kutuna kadiba papa mutabe na ntangu za onso novo titi ka munsie ho muini ke disongele bondo zando di finamani donc mama onso no matamone ka disongele bondo kiesi ki finamani lakini di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzo yizi kanti tutakuna yendi bwaba ne ye muntu bwaba ne ye diambu lina mutula je kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata Smoky Mbango bwa disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luengi sama luengi sa tata Smoky Mbango wata bono diambu divulu mwini dio uzaba bonje huku kitakuiza alengeye bo mwini ntangu na huku ketela tata Smoky Mbango donc disongi levo kifina mani ngeye futikala waluenga ndivo bakamane muna hukukira disongi levo ngeye kukezi waluenga ko dinabwidi muna kubudina donc nsungulako beto tokizabila mambo matata Smoky Mbango tutalanga muma wonso matakwiza epodi titakwiza tata Smoky Mbango abikuladi inakuwa bikuladi tufutika baluenga na fulukini tutone tufyakudi toutes mes excuses papa c'est très important tamam merci tutone tufyakudi bomeka kina nkolanda message ya papa Dangenda nena lobela kyango
malgré que bande bandaki kombiole mais likambo mpenza ya motuya papa Mfumalogo ndenge alobelaka yango na mokolo wana eke ntango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemu mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamisusu esika baza kouta na susi ya kozwa susi ya kokomana na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te ntango wana akomi sur place amoni asengi azwi ntango wana mpe nzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kolia eza te wana nde soni wana nde kozwanga epai na biso mais na 1989 Mfumalogo alobelaki yango ete ngai na bana kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etikasi sufote na biso te wana etikasi sufote kwa Mfumalogo te badangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc mutu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge papa Mfumalogo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango akosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors mais surtout biso bandimi ya tata Simoki Mbangu tozalaka na doute mingi akosala ye papa mpe ndenge alobaki senge kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso eza esengo makasi eza esengo makasi te bilaka ezali kokokana yango donc toza kote ya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa Mfumalogo balengenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tonongola badoute wana donc bisengo esi yeye ndenge papa Mfumalogo alobela yango esi yeye papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc moto azobombi mba secret oyo ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo oyo le 3 octobre ke tata Simoki Mbangu akobima na boloko esima na yango papa ndengenda atiaki sete na likambo nini sima ya kobima ya boloko ya tata Simoki Mbangu yango nde nauti koloba awa sima ya bobima ya boloko papa Simoki Mbangu nde makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi papa Mbenza ya solo nyonso wana elobami bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona moto mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituni bomengo oyo Simoki Mbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa Simoki Mbangu alobaki boye ke les 4 coins du monde bapesi yango mais malgré que bamindele bazwa kasi bango nyonso te bamisusu mpe bazaka na pasi lokola biso mingi bamindele bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu elenge papa Simoki Mbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé mekanano opesa na maloba oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3 quarts si tozwi yango 3 quarts ntango ekoki 3 quarts wana elingi koloba nini mais 3 quarts tokozwa par exemple papa Mfumalogo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge papa Mfumalogo banaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokota so na bainvention tobandi koinvente donc si nous voyons très bien et bolingo na bango na le 3 octobre donc
malgré biso moko to bana ko boya kolongola babandi noir wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que bamonika ka kesoki batikili kaka biso bato na bumura bumoto tozo comprendre tele ezali lokola mwana moke metango asakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya metango bakochanger ya kitoko donc asepelele lisusu donc c'est comme ça. Papa, merci beaucoup. Nakanisa batu ba comprendre, ngai pe na comprendre te bande noire na miso ya biso batu mwindo elongwe le 3 octobre. C'est ça. C'est ça parce que bolandaki na bande ndinga lobelaki yango te sito fungo. Mais so na tukufiti ba kufelika ka biso batu na bomutu, surtout biso batu mwindo. Ndinga papa kisoleka lobelaka ngyo en makasi la kana mutu mwindo. En makasi. Mundele azaka pe compréhensible mais biso batu mwindo. En le cas. Merci mingi papa. Mukolo mususu na cadre message mardi ya Ijiki ya 5 mois. Olobelaki o plaidaki kutu pona biso batu mwindo. Olobaki na papa Simon papa passe leki fongola. Na kansa yompe o contribuer pour être likambo yeko kokokana. Mais likambo mususu ezali boye papa. O silikate. Likambo ngo ezala katanga mususu ofongoli mais ezali mususu moi mikolo moi bambula. Ezali ba manifestation ya bomengoyo ya invention yo. E ngomela mususu basi eklete. Tata Nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te mais na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te mais na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato baza kolanda yo banoki mbangiste bakimbangiste ba musulman ba catholique kasi baza kolanda yo na tango oyo bazo yoka yo bamuso bazo kam mais olobi na bango nini na lobi boye papa Simon Kimbangu azali Nzambe tango nyonso papa dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango pe akokosala ta likambo moko te soki tata na ya tindi ete biso pe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso bango mpe baza kotina biso to banda ko bimisalo donc tozala na espoir tozala na doute te et que Simon Kimbangu la promesse na ye ba bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka essayer réaliser donc on voit exemple typique en 1989 tant papa bazalaki bango misato to bana reporter na opesa ba message na foni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa fo se communiquer na bato ya Kinshasa Matadi bisika pe mususu foni ezalaki très difficile na bon bango moko ba papa soki bazala posa ko kene ko solola na Kinshasa zo kene na foni kuna boy bandeko gene bandimi na ba papa soki ne toka boy mais papa dangi na pesa ki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone vous komona e bana ko bana utamu na ba poche otiamu na poche okina na zamba isika nyonso on se disait que papa peut exagérer papa dangi na so exagérer surtout quand c'est dans ba téléphone ngo ndenge zalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bongo ba téléphone de mais papa peut exagérer ndenge nti na bazamba même ils sont pas kimbangi dutaka na likambo wana mais tango ba téléphone yeko bimela papa dangi na setika biso sekene na ikase bilaka na ye ko kanisiko la téléphone tina bazamba tino tambo na ba poche partout kutu ya yoko zilotu ko lela siko na poche donc bande ko to na doute te surtout oyo papa dangi na bana ko lela tango nyonso ke mutu mwindo pa ebike bilaka ezali mais quelque part biso pe bato mwindo soko lobeke en tout cas mundele esika komi ele ko nito ko ça voilà juste ba pesi bango ba promesse que to ko sala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindo ko sala benvention eleki ya mundele papa Mbenzo confirmé ce n'est pas moi qui le confirme ce sont les paroles de papa Diagenda bazana bandi oya lobelaki
oyo mokolo mosusu azwaka exemple eke il a fallu papa Diasiwa bakende Sonabata ayebisi ye mutu kotambusa groupe siko ye aye po azwa mai papa Fumalonga ayebisiki yo zela nani papa bamituka niso eza kokende yo zela nani papa Diasiwa na ntango azalaki na doute atikali amituka niso sike siko na nsima siko papa ndenge nayebisiki bo papa Diasiwa siko ntango ekoki po yo okende papa Diasiwa ezitaki talobi papa na mutuka nini nakokendeli mituka niso sike bajoso sebakei ngana kokende ndenge nini ayebisika kanga miso ntango akangi miso ntango afungoli kaka boye akomi na Sonabata oyo balongwaki na mituka na bakomi te ya mikomelaki déjà avant ye ndo ayambaki oyo okendeki na mituka parole ya papa Diangende ezali donc wana ezalaki adresse na bana jeteki papa Mbenza na message ya papa alobi 3 cartes yango kasi bolingo mibeko misala moi toli na bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndenge uti koloba mingi bazana tembe donc mingi tango baza kolobeke bolingo mibeko misala donc akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi wete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana ezala gote moye penza bapesa yo yango ezali te okoma na po ezali te po ndenge na uti koloba likambo pasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana so totali na histoire ya bana Israël na o basalaki liboso ba invention babandaki na mabonde le makasi simande baye ko découvrir écriture tango bazwi écriture nde nsima nango nde sikoyo babani kosala ba invention boso totali déjà awa na kati na lingomba papa Simon Limbango tosi déjà écriture est-ce que papa bela dio ndimaki ke un jour kako découvrir kozwa asala kozwa écriture wana mandombe te ayibaki yango te spirituellement loko atomoni eke écriture c'est monani peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mutu mwinde komipende siko wana pe bakembangisa mususu tango bazoyoka boye bazalaka jaloux tozomona pasi na kotongo bazofinga biso mais kasi bozozo makambo zopesa na bato bazofinga biso papa wabelede azo invention aza catholique lelo akoma kembangisa mais bato mingi bazokanisa ndenge uti koloba tata sema kwamba yaka bona kembangisa mais telle invention wana écriture akikopesa mona mondimi ya catholique atako lelo aza kembangisa mais ezala nyonso ndenge ona te papa Simon Limbango ndenge tolobeli yango ye ayaki mpona mokili mobimba donc aponi ekolo te aponi mpe religion te na bao batiolaka ye oyo batiolaka ye bango nyonso ndenge papa Fumalongo badangi na bana koloba bongo bakokende wapi ntumba oyo papa Fumalongo mpo badangi na bana kolobela ntumba ngo wapi kaka moko papa tosukisi na biso mais moi préoccupation eza pe importante olobela yango bato bazokanisa awa bo tozali koloba boye ozali koteya mpe ozali kolimbola bato mosusu bayoki ete papa Mbenza kuta alobaki 3 quarts tozwi bandi se balongoli okomona akokende su na bilanga te avandi kaka mabondele na kati ya ndako akokende su classe te akokende su mosala te eza ndenge wana te au contraire kutu Fumalongo bali angenda eloko moko alobaki alobite échec natanga ozo échec wana so ozi suko makanisi mususu parce que ozo échec so commission na étude mususu boyete eza ndenge wana parce que tango ozo échec faut ça la étude pona nini nazwi échec donc ba échec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata Nzambe akobana kopesa biso échec poete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala poete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esali mwa kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas place pane ezali te donc il faut sala koso ba étude ba recherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakenda nde misala
bakenene misala parce que na kati ya misala nde tikosala badécouverte sikoyo ya mingi. Papa Mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bepai ti bayaka okuta yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na Afrique komo nango simoki mbango, la paix komo nango simoki mbango, makambo wana elobamaki kuna na kalso landaki yango mpe commentaire na yo na esika waleza nini? Commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te, biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa simoki mbango do alobela yango depuis 1921. Donc soki natali malamu ba grand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa Simoki Mbango oya banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection. Donc makambo na nyonso ba idéologie nyonso wana ba monike non makambo oyo ezako mona toza ko vivre na mokili Simoki Mbango alobelaki yango oyo toza ko vivre sikoyo papa yangi alobelaki yango. Donc elakisi ete foto landela penza maloba na bango nyonso wana po tokoma na esika nini oyo papa Simoki Mbango ministère wana azwaki na kolo Yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na yo wana bandaki avant 1921 tanga azokima musala yango. Donc idéologie na ye esika boye alingaki koloba nini. Donc pour moi ezali kaka réalisation. Donc tout tuer ba idéologie nyonso papa Simoki Mbango en pratique sikoyo. Voilà, botondo mingi papa na banza ete onyo se salemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga pe apesi maboko bo utiliser ye ndenge papa gouverneur alobaki président wa yoka kamongongo wa Nzambe mpe azali ko salela yango na banza bo sepeli na ye. Bon ozomona eke histoire ya papa Simoki Mbango ebandi musika na 1921 tango bakangaki papa Simoki Mbango. Donc avant bakangaye avant bachaye maboko donc batunaka avis ya roi belge na tango mais roi belge pe na tango na monaki ke na mayele na ye atunaki ba conseiller na ye ndenge nini bomoneli moto ba conseiller balobaki c'est vrai que malgré moi mon boulot ezali mettre monique za moto nzambe surtout sali mabe aza moto nzambe mabe wani kozongela pa na biso bochai maboko quand même kasi boyo kusaye passe mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qui faut pas seulement que Mbango sala 30 ans de prison. Et ce qui fait que en 1959 il faut reconnaître officiellement existe papa Simoki Mbango le gouvernement belge parce que bayebaki déjà que azali nzambe et puis bayebaki que bientôt Congo ekozala indépendant soki ekomi indépendant biso to reconnaître l'église wana te spirituellement biso pe toza na nzambe akopinir biso bala mto sala yango basotaki premier. Donc c'est que roi belge ayebaki pe puissance ya papa Simoki tu es au coma la première république papa président Kasavubu yepe alandaki makambo papa Simoki Mbango na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na papa Diangue na tout consort. Donc ils avaient aussi participé dans les campagnes de papa Simoki Mbango. Tu es kota na président Mobutu c'était la même chose. Avant ce pendant que le belango que papa Diangue na sa mutu ya impère ya Mobutu. Mais nyonso wana loko les aiki na prophétie ya tata Nzambe. Donc ba continue so wana ya mokili ya mboka. Donc malgré que ndenge Mobutu bana ko lobela yango et que il était catholique. Mais abana ko la nami Diangue. Et bangono bana ko la sage
Pourquoi? Parce que même les missionnaires, tant que bayaka avant colonisation, tant que bazokoya, babana comme la barwa, au bazalaki barwa Congo. Il y a une histoire tout à fait. Mais babana koyeba pourquoi babana comme la barwa Congo. Ce n'est pas pour sucer les biens matériels, malgré mingi babana ko tshali boso wana, mais spirituellement pe bayebaki eke ba Dieu où ils allaient ba Mutumwindo ba Congo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé, Zambia Mpungu, Mindele babane kolanda pe makambo nyonso. Donc ba konje na biso petango baye ko toyo ko za indépendance, il a fallu balamela kaka na batu ya Nzambe, et surtout Nzambe ezali ya Mutumwindo. Nzambe ezali Mutumwindo. Vous arrêtez Kotanga. Tu continues après Mobutu. Après Mobutu, parce que Musée. Ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. Le discours n'est pas yam. C'est pas qu'il est. C'est pour au PSK, président Joseph. Ce gars là na makambo sona ayebi ezali pe na bilaka. Weza bilaka pe Nzambe. Donc tango nyonso tata Nzambe aza kosunga kaka kososolisa yeke o elikamu boyeza boye. Donc ezali azo arte net maman Mikala tango aye kotika biso ezalaki na mois de mai. Na mois de mai, donc c'était le 17. Le 17. Bon, maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke. Donc elle a accès ngasi ko la moni na vivre le kambongo et sili ngai liwana ngai koki. Un jour après le 18, 18 aye kotika biso. Mais avant que tout cela, pour ezalaki liboso arrivé ba américain. Maman Mikala lobaki na moni ba américain. Il a accepté bilaki za ko connaître tikali na bona président ya mwana moke. Maman Mikala. Nous sommes là batambolaki na ba papa Simon Kimbangu, donc il a une prophétie, donc ça aussi réalisé. Donc surtout si on a pas Kimbangu, c'est parce qu'il est très riche, mais il y a une richesse wana na ndengeni que makambona to bafwa ka bon. Surtout na biso la jeunesse aujourd'hui, on se dit toujours voilà les abakama bakala ya bakoko wana bakoko akala. Donc à dire vrai, pouvoir nyonso bilende baza ko pesa yango na kama. Tata Nzambe ko la bongisela kyango ndengwana. Tanzania ko la bongisela kyango. C'est yango de kamba ezali kaka pona mutu moko te mese pona batu nyonso. Et c'est comme ça aussi que ndenge tozo ko loba boye et que papa Simon Kimbangu pe na tango wana na boloko tango baye oyebisa yeke roi belge alaki na passe. Roi belge on a tindi message na gouverneur général na Kinshasa yeke na yo prévu na tango wana et que baye sa na gouverneur Katanga ayebisa Simon Kimbangu abikisa mokonzi na bango tango baki komona na ye Simon Kimbangu alobiki bon d'accord na yoki pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye ti na Europe peut-être habiter bino bokende na binonga moko mais ndengeni à la ministre bayokaka boyo kuna rwanda bino aza libérer Simon Kimbangu auti kuna so bamine baye kutala na prison Simon Kimbangu aza ne wana mais tango nino ke ikuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai ndenge bosengaki ngai bandeko na biso babelge bayibi makambo nyonso. Et dans tout cela papa bazako yebisa biso surtout papa dange na biso makambo nyonso. Papa Mbenza, merci mingi na ndenge ofunguli motema mpwete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa pe na Bakongo. Bando mpeko kena pote baninga ba diffuser yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki pona biso batu mwindo principalement okoki koloba nini po ete likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongoli so na bozoba te. Donc na conscience nyonso ndenge papa dange na lobelaki yango donc soki tozwaka ngo lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa donc likambo ya poids wa papa batikela kibiso donc to mettre en vraiment en pratique to tika makama bozo ya pamba surtout
ba subdivision na kati ya lingomba o bazalaka ba meneur ke likambo eza nango ya muke kasi mwai babungisa ngo ezali te kaka na bitumba atango tozoko bimisa bitumba wana oyo bazoko bemalika mangu na kinya bazoko kende yo zoko memanga na mubulu ozoko tikala pe kaka sima tio kosuto pe kaka boye baninga bakei yo tikali. Papa Mbenza, Limsango papa, vous êtes tellement fantastique. Na lande mission mutu aza ko finga bino apesi bino ba félicitations alobi nguye za nankamba amoni ete pa mususu kuna eloko ezate nde batu ba sepele mingi na interview na yewana apesi na télévision alobi olanda nankamba kote kuna ezalite na likambo ya division lobby donc balobi likambo wana batu nomoni ete boyoka ne kozala kaka te boyokani ekozala kaka na lobi yango eke papa ya ngenda o abanda iko finga ye suka abanda ko loba nini botika bango ba finga bako kende wapi suka ba suka kana sama kolona ngai donc eza ndengwa donc eza c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisina ezalaki ke bazaki na posa ya mbongo suka na zimbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azoko yeba te nzoka nde tata nzambe abongisa likambo yango ndengwana omona ye ke tata nzambe pe makambo ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ile kanisa ndengwana te mitata nzambe nzoka nde abongisaka yango ndengwana mais tango kolo Yesu bayeko basina kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndengwana donc amonike asalaki mabe nenga traizaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki muta se suicider ata nzambe akoyambaka pena mulimo wala tembe nzambe ayibaki asali ndengwana malgré asali mabe donc asosoti na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana ya kolo Yesu donc amizie biki ava pour dire que malgré mabe wana mete kozonga wapi na seka makolo ya tata malgré ba injure nyonso wana ata baye mais na ba loi ya église et le ba miete linga kute nemi na yo comme il faut n'est-ce pas papa maman ngete papa ata ba fingi ata wa sulu bazongi problème bezate lingoma ko yamba bango papa simoki mbango ko yamba bango bana Kinshasa bazako landa yo papa na tango yo balobi bomona okala mwali loba pa na bango bana Brazzaville pe bazolanda yo liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Simoki Mbonkyangani aventure azwili biso exemple ya bana misato oyo tata na bango atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oya yambo kilo dango eleki afongole bomengo nyonso kimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli pe bomengo wana pe kimi oya misato boyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodiférencier entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu donc mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka tata nzambe mpe akozangisaka batentation te akotindaka mwa batentation atante eske bano likambo bakozela yango sérieux
vraiment likambo na biso eye donc faut tobatelango malamu oyo misusu loisir mosusu eyaka wana po tebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangende abana kolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na ntango eye sikoyo yo okososela nga naza mondimi wapi oyo nakoya oyebiki oyo eza ya malamu oyebiki oyo eza ya mabe donc la santé sala vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matotelo mudingala ngato ngo musivo miolo mkikongo mukuma ke 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata simuki mbangu zifweti kaga longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo mkuza kutuna kadiba papa mutabe na ntangu za onso novo titi kya muntie vo muini ke disongele vo ndozando di finamani donc mama onso no matamone ka disongele vo ndio kiesi ki finamani takile di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzo yizi kanti tutakuna yendi bwaba ne ye muntu bwaba ne ye diambu lina mutula je kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata simuki mbangu bwa disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luengi sama luengi saka tata simuki mbangu wata bono diambu divulu mwini dio uzaba bonje huku kitakuiza alenge yevo mwini ntangu na huku ketela tata simuki mbangu dio disongi levo kifina mani ana ngeye futikala waluenga ndivo bakamane muna hukukira disongi levo ngeye kukezi waluenga ko dina bwidi muna kubudina donc sungulako beto takizabila mambo matata simuki mbangu tutalanga muma wonso matakwiza epodi titakwiza tata simuki mbangu abikuladi inakuwa bikuladi tufutika baluenga na fulukini tutone tufyakudi toutes mes excuses papa c'est très important pour moi tutone tufyakudi